Mbote évangéliste. Mbote Papa Bruno. Wa namoni awa na jardin na évité soko. Toto sala nini? Nga naza évangéliste Emmanuel Lusalusu na ministère ya le secours ministry. Nzamba bengi ngai pona salela ye. Pona ko éclaircir bana na Nzambe, afin que bana Nzambe bakangola. Afin que bana Nzambe bakota na destinée na bango. Afin que bana Nzambe bazala béni. Parce que Nzambe a préparé bénédiction moko boye pona bana na ye, pona ba famille. Mais basoko ko vivre bénédiction on a dit. Nzambe atinda mutu na mokili oyo na destinée moko ya malamu, na venir moko ya bien. Pour Nzambe azana ba projet moko ya bonheur, oyo a préparé pona bana na ye, pona bana Nzambe, pona mutu nyonso oyo yakela. Mais batu wana bazali ko souffrir. Batu wana bazali ko vivre ba vie moko ya misère. Alors Nzambe abengi ngai eke na te ya bana na Nzambe, na te ya ba famille, na te ya ba nation po ete bakangola mama bakota na destinée na Nzambe po bakoka kozala béni. Nzambe abengi ngai tobandaki en Angleterre, toke na ba Tanzanie, toke na ba Kenya, toke na Burundi, tozotambola mokili mobimba pona koteya sango malamu en fait que bana Nzambe bakangolama, en fait que bana Nzambe bazala béni. Frère Bruno, bana Nzambe belé bazali ko bondela mais bazakati na ignorance. Bana Nzambe bazali ko bondela et belé ba mibengi ba chrétien mais baza aveuglé. Bazali ko comprendre volonté Nzambe te. Bazali ko comprendre o ezali ko lekana ba vie na bango te. Parce que la Bible le dit, mon peuple périt par manque de connaissance. Là où il n'y a pas la révélation, le peuple marche sans frein. Parce que bana Nzambe belé baza na révélation te makamusu c'est ko yela bango na ba vie na bango bazali ko mona ngo normal. Bazali ko loba ete eza volonté Nzambe. Ok eza volonté Nzambe te. Ngai pe nazalaki chrétien. Nabotamaki kati na sika. Nayambaki sango malamu. Nazako saila Nzambe. Mais vie nanga ezali ko marcher te. Na lela na ndenge nyonso. Nazwa be chèque ya ndenge na ndenge. Nazwa ba déception ya ndenge na ndenge. Nazali ko yeba place be chèque ezali ko uta te. Nazali ko yeba ba place ba déception nanga ezali ko uta te. Mais na nzela na buluka Nzambe na mawa na ye ayaki ko se révéler epai na ngai, ayaki ko talisa pona nini na souffra. Ayaki ko talisa nga pona nini famille na ngai ezali ko souffrir. Et Nzambe ayaki ko pesa nga ba révélation. Et batu ebele bazali ko tuna ngai mais ye aza prophète te, ye aza mbikudi te, ndenge nini nayebila makambo wana. OK, Bible lobi na ngai au dernier jour, je répandrai de mon esprit sur toute chair. Vos fils et vos filles prophétiseront. Des jeunes gens auront des visions. Des vieillards auront des songes. Je répandrai de mon esprit sur toute chair, sur mes serviteurs et sur mes servantes. Alors, Nzambe apesanga molimo na ye, atalisaka nga kati na ba vision, atalisaka nga kati na ba ndoto, alobelanga na ba voix audible concernant vie na ngai, concernant vie ya famille na ngai, concernant vie ya bana na Nzambe. Et na banda ko koma depuis 1999, Nzambe abanda ko révéler nga makambo oyo. Tina 2013, Nzambe ayeko pesa nga révélation ya famille na ngai. Et na banda ko loba makambo depuis 2013, baloba na nga naza liboma. Baloba na ngai naza kizengi. Baloba na nga keno mutune zo sala susu malamu te. Mais frère Bruno, makambo na loba depuis 2013, ezali ko sala makati na famille na ngai. Ezali ko sala makati na famille na ngai. Et batu bazali ko mona yango, mais batu bazali ko kulwa kaka te parce que baza ba incrédule, parce que baza aveuglé, parce que mitema na bango eza mabanga. Mais ngai na continue ko loba vérité pona batu bakangolama. Pona famille na ngai ekangolama. Et na sala ba recherche ya ndenge na ndenge concernant makambo Nzambe révélanga. Et na yeko tanga ba livre basali na Nzambe belé bakoma. Livre oyo. Les mauvais cris de l'idole de votre famille. Docteur Olokoya Mtakoma, c'est un Nigérien. C'est Nigérien Mtakoma makambo oyo. Livre oyo. C'est libéré des alliances maléfiques. Yango. Docteur Lokoya Mtakoma yango.
que celui qui délivre a besoin de délivrance. Docteur Oloko ya Mutakomango, un Nigérien. Oyo, il est venu libérer les captifs par Rebecca Brown. C'est un Américain, Mundele, Mutakoma Makambo Oyo. Mundele, Mutakoma Makambo Oyo. Azalaki mwasi moko, azalaki mwasi ya Satan. Enzamba Kangola ye, akoma Makambo Oyo. Et, ba livre ona, na yeko vérifier Makambo basa na nzambe akoma kati na Biblia. Et, par là, aveuglement na ngaye kolongwa. Bekai na ngaye kokoya. Que Makambo zali koleka na vie na nga. Makambo zali koleka na famille na ngai. Et salama na ba famille ebele. Ezakati na ba africain nyonso. Mbe bazali aveugle. Tala frère Bruno, omone koti oyo. Ezali banka ya Amérique latine. O culture na bango. Coutume na bango. Banka. Ba indien ya Amérique latine. Coutume na bango, culture na bango. Et culture na ba Congo. Idole na bango. Ebi nini papa Bruno? Eza Nkodia. Nkodia ezali idole ya ba Congo. Ba Congo ya RDC. République démocratique du Congo. Ba Congo ya Angola. Ba Congo ya Congo Brazzaville. Idole na bango eza Nkodia. Papa Bruno, oyo généalogie ya famille maman nanga. Généalogie ya famille maman nanga. Koko na biso liboso komone mabeta. Abota bana misatu. Lunama, Lucy, Balunga Hélène, Lukeluka Esther. Généalogie ya maman nanga yango. Oyo généalogie ya famille papa nanga. Libota ya Umba. Mama ya papa nanga auta na Congo Brazzaville. Mama oya bota papa nanga auta na Congo Brazzaville, aza mu Congo. Donc tant que vous avez Nkodia ezali idole ya ba Congo. Donc ba Congo ya Congo Brazzaville, ba Congo ya République démocratique du Congo, pe ba Congo ya Angola, idole na bango ezali Nkodia. Alors Nkodia wana ezali malédiction kati na famille. Eza mbongo ya makila ya bato. Eza malédiction. Et Nkodia so eza kati na famille, mutu moko kaka foza la riche, bato nyonso foza la ba pauvre. Et Nkodia wana bazwi ba chance ya bato nyonso, ba pesa mona mutu moko. Et bato bazali kokufa na famille pamba pamba. Papa Bruno, na ne oyo, na mwa moko, tokufili 3 personnes. Oh ndanga Papa Bruno. Chaque mois de juillet, la famille n'a pas de koufa. Chaque mois de septembre, la famille n'a pas de koufa. Et bien, mikolo ba yebi yango, ba ni kolo bate. Alors ngai na za mosai na nzambe na ko yiko bomba vérité te. Siko ba kufa ka poza kodia. Nkodia ko makila bate. Fo makila ta. Mbonga makila ti, mbongo mabe. Mais liwo ezali. Elo ni ezola kisake za kodia. Babi, là où il n'y a pas la révélation, le peuple marche sans foi. Donc, quand il y a bandit, il a la famille, au deuxième mout, il a signé, il a liboso, azaka na nkodi ya kufa. Mais, atika kaya ngo. Atika ngo mona kazinalo. Alors, toko développer ma solo oyo na mikolo koya, ozaka ka introduction et que nkodia ezali malédiction kati na famille, ezali mbongo ya makila ya bato. Alors nga nzamba bengi nga pona boma Nkodia. Nkodia wana fo ekufa na Kongo na Yesu. Bana na nzambe fo bakangola. Il faut na teya makambu o na ba chaîne na télévision. Il faut na teya maloba o na ba YouTube. Il faut na teya maloba na nzambe o na Afrique mobimba. Pona bana na nzambe bakangola ma papa Bruno. Bible lobi na ngai na Luc 12. Secret moko te na mokili oyo ekotikala kobomba. Nyonso kozala dévoiler. Alors tant oyo tozali génération moko béni parce que Yesu Christ Masia azali ko révéler biso ba secret oyo bombama.
alliance ba parents na biso basala ba alliance ba koko na biso basala et puis ils allons subir ba conséquences nango. Mais gloire soit rendue à Dieu et que Yesu abenga biso apona biso tozali génération moko béni ba koko na biso ba yebaka nzambe te yango bakendaka na banzela wana mais biso siko toyebi nzambe tomoni ke mbongo wana eza ya mbongo ya mabe eza bénédiction uti pa nzambe te parce que mbongo ya nzambe eza mbongo moko eko prospérer eko sunga bato nyonso eko tangisa makila bato te mais mbongo uti pa satan ezaka toujours na bekila. Papa Bruno oza mukongo oza munianga nga mama na nga za munianga to makambo ono zali koloba eza vérité tokotambola na ba micro na kata Londres kozala témoin na ba frère onga na yebi ba famille na bango pe bazala nkodia na ba vieux onga na yebi ba famille na bango bazala nkodia na ba ngolé onga na yebi na ba famille na bango bazala nkodia na ba Congo Brazzaville onga na yebi na ba famille na bango bazala nkodia tokotambola Papa Bruno to démontrer makambo oyo nazali koloba soki ezali solo be eza lukuta mais eza vérité pure vérité parce que ba livre wana oyo touti kolobela na ba Nigeria makambo ezali kosalema na ba Ghana makambo ezali kosalema na ba Tanzanie ezali kosalema donc ezali ba idole ya ba africain ekomi tango et que vérité eyebana et que vérité teyama nayebi ete boko yinanga nayebi ete boko finganga nayebi ete boko cholanga mais nakoyoka soni te mpona kombo na Yesu Kristo Masiya nakoyoka soni te mpona bokonzi na nzambe ata boboyinga ata boyininga me nzambe alinginga nzambe ye mutu atindinga naloba makambo oyo oza bandeko na nga nalingaka bino oza bandeko na nga nabondela mpo na bino posa na nga ezali ete bozala beni posa na nga ezali ete bovivre longtemps naza ndeko na bino naza ennemi na bino te nalingi bino mingi toza libota moko mais problème na ngai eke molimo wana nkodia il faut ekufa batu bakangolama parce que à part nkodia la vie éternelle ezali sikoyo évangéliste avec côté message na yo ezaka basé na nkodia to makambo susu pe ezali oyo okoloba oyo eza na kati ya Bible. La révélation est progressive tokokende malembe tokoteya lolenge bato esengeli bakangola tokoteya lolenge ni bato folo baconfesse parce que bana na nzambe ebele baza na makambo ya mabe basala balingaka koconfesse te. Papa Bruno nga na confessa mabe onga nasala na famille na nga naloba yango polele bayikola yango soni ozo comprendre. Papa Bruno nasala mabe na confessaka yango mais bato ebele balingi koconfesse te masumu wana ezali kokanga bango masumu wana bana na bango bazokontina kosala yango mais nga nayebisaka baniesi na nga nayebisaka bandeko na nga nasala makambo wana bino kosala yango te zala prudent likambo wana meka kosala yango te parce que nalingi te bango baza na conséquence nalingi te bango baza sous la malédiction nalingi te bango basumuka wana. Papa Bruno tokokende malembe mpona kosunga peuple ya nzambe. La révélation est progressive tokolobela makambo ebele tokolobela lolenge mutu akoki koya epai na Yesu lolenge mutu akoki esengeli aluka délivrance. Bandeko bana na nzambe nayaki kokutana na évangéliste Emmanuel ye oyo abonisami koloba na ntina na liloba na nzambe oyo nzambe alobeli ye nakanisi mpona lelo tosuki wana nde na mbala na nsima akodevelope nini oyo nzambe alobeli ye na ntina na nkodia. Amen. Nzambe apambola bino. Olobe